Soki oza moto olingaka mpe toni, baza na basel, basel ebele. Donc osokola yango yo moko te, mpo soki osokoli yango yo moko kitoko na yango ebebi, masala na yango ebebi, je sais pas. Anyway, totya saki oyo ya kote. Tikelanga commentaire na se, yo saki oyo ya Coach omoni yango koma? J'aime bien na couleur ya pembe ke couleur nasombaki ya noir. Ezo mérité prix oyo batia yango ya 395 ou bien ezo mérité. Bonjour les belles dames, j'espère que vous allez bien. Nga pe naza bien par la grâce de Dieu. Nzambe azobatela biso, tosengi Nzambe merci na journée kitoko oyo amonisi biso lelo. Na video ya lelo eza unboxing nga na bino na bando sepela na saki moko ya Coach Teddy, na tiela bino yango kombo nango na se. Na bando sepela yango, ça fait longtemps que na bando sepela yango et oza ah, nasomba yango to nasomba yango te, nasomba yango to nasomba yango te, et nayaki kodécider nasomba yango na Farfetch. Après nabi ke pourquoi pas na utiliser yango mpe na utiliser discount code oyo ezalaki ya YouTube moko natalaka. Donc namoni ke epesi nga prix moko normal, nabi pourquoi pas nasomba, natala yango na bino soki nakosepela nango. Soki nakosepela nango te, nakozongisa yango, mais soki nakosepela nango, nako garder yango, parce que mpona 290 livres mpona komisala cadeau, eza vraiment prix moko ya bien. Anyway, ma belle, kobosana te ke top na nga oyo nalati ezali top ya Shein. Oui, top ya Shein. Déjà nasalaki bino video ya try on haul cardigan oyo eza cardigan na Shein que j'aime. Omonaka eza vraiment simple, mais j'aime vraiment. Ezogarde biso na batemps oyo ya bahiver oyo, ezogarde biso vraiment tozala warm na kati ya ndako. Okolata yango ndenge nyonso oyo olingi, okotya body na kati, okotya chemise na kati, ndenge nyonso oyo olingi olatela yango. Moi, j'adore comme ça na ndako. Oza na biso kozala te ke ndako ozala moto air nyonso te, olati quand même cardigan no boye. Donc eza vraiment, eza cardigan ya Shein oyo bakosepela nango. Kobosana te ke na Shein toza na discount code na biso oyo ezali Stéphanie La Rose 15, mpona oyo ya kozwa 15% na baachat nango na Shein. Nakotia lien nango na se ya motu oyo asepeli na cardigan na biso oyo. Donc voilà, eloko ya liboso oyo naza nango, oyo nangi nalakisa bino, ezalaki cadeau na ngai oyo Ems apesaki nga. Nabandaki toujours kolinga parfum oyo ya Chanel Paris. Donc boyebi Chanel Paris, biso toyebi yango, number 5, mais nabandaki kokoka kosomba yango te. Neti no vérité, Ems banda okende mpona somba yango, mona bakitisi, batie baparfum nyonso 20%, mais Chanel number 5 batiaka yango jamais 20%. Mosu tabi: ah, mais comment bokoti baparfum nyonso botia yango na 20%, mais Chanel number 5 botie na 20% te? Oh non, mais Chanel number 5 ekitaka te. Donc c'est ça ke ozomonaki ezala toujours na prix nango. Je pense que c'était 120, oui, prix nango à 120 comme ça, si je me trompe pas, ou bien 115, entre les deux. Donc ekitaka te. Et I was like: ah, nasomba, nasomba. Et tant tokokisaki c'était un mariage na biso, Ems asalaki nga vraiment cadeau, aye kosomela nga. Akosingaki toki kosomba eloko moko quickly, nga mpe nayebela te na mikumba na nga na zemi na nazotambola lokola nazobwa te, nazotambola lokola nazobwa te. E tokoma boye, ayesongaki nazosombela parfum. Oza ah, c'est vrai. Donc aye kozela parfum oyo ezalaki ya Chanel number 5. Donc fongoli yango na bino mpo banda asombi nga mpe na fongoli yango te. Ezali oyo ezali ya 100 ml, donc eza ya monene. Lokola nga nazalaka vraiment, naza motu moko teke nakangamaka na parfum moko. So oza lokola nga, parfum oyo ekosala ata 3 ans, ata 2 ans, 2 ans, 3 ans, si je peux dire, parce que nga naza moto oyo teke nakangama naka na parfum moko. Non, nakozala na 5 parfum, 10 parfum, e nazochangeaka changeaka baparfum. Nakoyokanga kaka teke na solo moko na banda nakangama nango. Là, c'est pas moi. Eza na bato bakangamaka na parfum moko, mais nga vraiment naza na parfum moko te, naza baparfum nalingaka. Donc parfum oyo nayebi ke loko eza mpe 100 000 comme ça, nayebi ke ekowumela nga, mpo naza déjà baparfum mosusu mpe ke j'aime bien. Donc voilà, tokofongola yango na kati, tomona ndenge eye. Donc c'est comme ça. Ouh. C'est comme ça, comme ozomona. Ouh. C'est vraiment, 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 vraiment nice. C'est parfait. Parfum oyo eza vraiment ya ba belle dame. Parfum oyo eza vraiment parfum moko ya basi ya riche. Parfum oyo ekitaka te. Parfum oyo soki oza nango, bayebi ke oza vraiment high level na baparfum. Donc Chanel number 5 oyo ekitaka jamais, ekitaka jamais. Toyoka solo na kopompe. J'aime, j'aime. Nga vraiment naza motu oyo nalingaka parfum ezala mwa sweet, ezala mwa Yeah, ezala mwa sweet. Sikoyo Chanel ezalaka vraiment sweet te, azalaka makasi. Soki oza moto olingaka parfum ya mwa sweet, ke eza mwa doux, mwa douce, eh? Eza mwa douce na zolo, oza tike neti Chanel bona okotya yango te soki naza na zemi. Nakotya yango te. Mais soki naza na zemi te, naza normal wana nakotya yango parce que ezalaka vraiment makasi. Soki otya yango na elamba, ozongisi encore elamba wana, okomona ke solo wana etikali yo toujours. Ezalaka vraiment solo moko, namona yango lokola parfum mibali. Si je peux dire ça, namona yango lokola parfum mibali, ezalaka vraiment strong. Yango nalobi ke nga vraiment nakangama vraiment na parfum moko te. Ça dépend ya weather et ça dépend pe place nazokende mpo natya parfum oyo. Donc c'est vraiment joli na moto alingaka Chanel, na bake somba yango. So oza moto olingaka mwa parfum na solo makasi, Chanel eza one of them ke ezalaka vraiment solo makasi. Soki olingi osomba, eza na problème te. Na pompe yango kaka awa boye, mais eza vraiment strong, eza vraiment vraiment strong. Okapa ke so otie kaka awa, otie na awa, esi oza kaka na posa ya deux pompes pampa. Parfum ebonga te kotia yango moto aza pembeni na aza mal à l'aise te. Bonga ntango opompe parfum na yo, bato mpe baza next to you, baza pembeni na yo, bazala mpe à l'aise. Donc eza lokola oyo, soki opompe yango ebele, omona bato bazala pembeni, bakokoma mal à l'aise, bakomaka inche inche. Donc faut tia yango vraiment un, deux mpo na nga c'est bon. Trois vraiment soki vraiment oza vraiment na posa nango, mais deux pompes mpo na nga c'est bon. Wow, eza vraiment so strong, eza vraiment so strong, mais j'aime. Comme nalobi ke nga mpo na nga comme ça ekowumela nga makasi, ekowumela nga vraiment makasi, que j'aime. Merci beaucoup bébé na cadeau opesaki nga na seta na biso ya mariage. Donc voilà. E nga moko mpe, comme nalobiki, na misali cadeau na ngai, nga moko na misali cadeau na ngai na Farfetch. Kofongola yango na bino, tomona ndenge saki na biso. Nazwaki saki e nazwaki mpe ensemble ya pyjama. Ok, naobetela mwa lisolo moke avant ke nafongola box oyo. Ensemble ya pyjama oyo nazwaki, que j'aime, ça fait longtemps, je pense que même, je pense même une année, je pense même une année ke nazalaki na posa ya ensemble na biso ya pyjama oyo, mais ezalaki 250 livres. I was like, ah, kaka mpona ensemble ya pyjama eza 250 livres, ma belle, quand même c'est beaucoup. Et na Farfetch, comme nalobiki, batieli biso 20 22% off, bakitiaki yango na 100, bakitiaki yango na 205. E nasaleli discount ya youtubers oyo naotia mpe. So moto oza na posa na discount wana, tikela na commentaire na se, nakoyebi biso discount wana na se na commentaire. Nasaleli discount wana e nazwi yango na 190 ou bien 100 185, naza so sûr te, mais nazwi yango na moins cher. Ta namoni ke nasali discount, esali nga moins cher, pourquoi pas nasomba yango? So namoni ke nasepeli nango e na garde. So namoni ke nasepeli nango te, nazongisa yango, parce que nasomba yango déjà na noir. Na noir nasombaki na taille L e nasepelaki nango te. Comme eyaki, namoni mpe L nango eza moke, ngai nalingaki ezalanga mwa monene e nayaki kozongisa. Mais tour oyo nasombi yango na couleur oyo ezali couleur ya pembe. So tokotala soki tokosepela nango. Ok, tofongola box avant ke nalobaloba trop. Naofongola box nanga. Box na biso, c'est comme ça dedans. Na olongola oyo eza kaka reçu. Donc tolongola reçu parce que eza na adresse na biso et shop na biso. Yango na nkombo shop nasali ezali Farfetch, ya Farfetch. Comme bozomona, bakomi Farfetch e batieli biso biloko oyo tosombi awa na se. Donc saki yango, c'est comme ça. Tobanda liboso na saki, tobanda liboso na saki na biso. Nakokitisa, voilà. Tobanda liboso na saki. Saki yango, c'est vraiment moke, parce que baza na oyo ya moke mpe baza na oyo ya monene. Donc oyo nakoba eza medium, eza moyenne. Baza na monene mpe baza na moyenne. Oyo eza ya moyenne nango. Donc voilà, moyenne nango, c'est comme ça. J'aime bien size. Size nango eza bad te. Moi je pensais que eza mwa monene ke oyo, mais eza vraiment mabe te size nango. Donc comment size, c'est quoi encore, mesure nango eza vraiment mabe te. Eza nango mpe nakosalela yango na journée mpe nakosalela yango na soir. Mpo nga alinga mingi nasomba saki, ezala saki nakosalela na journée mpe nakosalela na soir. Donc mpo na nga ekokota nango biloko ebele na kati ya saki, c'est pas grave. E na saki na biso toza na singa, okolata yango na lipeka. Singa nango, c'est comme ça, okolata yango na lipeka ou bien mpe kolata yango na maboko. Donc voilà, wana na kotia basinga mpo tomona ndenge ezali. Donc singa lipeka, c'est ça. Tokotisa singa e Oyo ezali singa ya maboko. Soki olingi olongola lipeka, osimba na maboko, comme nde tolobake na soir. So ozokende feti, oza na mposa olata yango na lipeka te, okolata yango na loboko, olongoli singa ya lipeka. Na moi, ça dépend na yo, okolata yango na lipeka ou bien okoki kolata yango mpe na maboko. Neti ngai na moi, nalingami kosalela yango na lipeka ke kosalela yango ndeti na journée na okende normal journée quoi, na soir te. Nakolata yango na lipeka nango comme ça ke nalata yango na loboko. Mpona lipeka ozala à l'aise. Yanga alinga mingi saki otie comme ça, oza vraiment à l'aise, donc oza mposa kosimbasimba te. Donc voilà. Couleur nango ezali couleur ya cream, eza couleur ya cream comme bozomona. Eza vraiment, nayebi te so nakobaka ezomérite prix. I don't know. Nayebi so nakobaka eza ezomérite prix oyo batia yango, parce que prix batia yango eza quand même eza quand même likolo nango. Prix nango normal ezalaki na prix ya 395. Nayebi te soki ezomérite prix ya 395. Mpo na ngai nalobaki non. Nayebi te, tika commentaire na soso oza sac oyo soki ezomérite prix nango ya 395. Mpo na ngai nalobaki non, mais nga comme nalobi ke nazwi yango na 100, donc discount oyo nasaleli elongoli nga 103, donc 103 livres. Mais prix nango normal eza na prix ya 395 to presque kaka 400 mpona saki oyo comme ça. Nayebi te, mpo na nga vraiment je pense pas kende te. Mpo na nga je pense que fallait ezala ata less, fallait ezala ata ba 200 je pense, mais 395, non. Mais anyway, qualité nango c'est vraiment soft. Tolobela qualité, qualité nango eza vraiment vraiment soft. Eza lokola kutu osimbi tedi kandi babengi yango. Eza vraiment vraiment soft vraiment. E ezali na si wana, si wana ezolakisa nkombo nango oyo ezali Coach. Donc voilà, na kati nango tofongoli, na kati eza vraiment mosuni. Bomona, eza vraiment, omona ke eza eloko ya ngwanzu te, emonana vraiment ke mosuni. E na kati nango eza vraiment simple. Batieli biso mpe saki nango. Voilà, c'est bien, batie saki nango mpona ogarde yango soki olingi ozolata yango te. Ezala toujours bien so ozosala saki te, okoti na kati ya basaki bo mpona oprotege yango mpe na couleur nango oyo. So otiki yango boye kobeba, il faut toujours ke soki ozosalela yango te, okoti na kati ya saki nango comme ça. Et à part ça, eza vraiment na rien de spécial na kati. Eza vraiment na rien de spécial na kati. Tolongola biloko nyonso, otala, eza nango vraiment na rien de spécial na kati. Donc eza kaka mokie normal, mokie normal. Nayebi te, na otuna m so na garde, mais je sais pas. Mpo na ngai nayebi te. Mpe eza saki moko fo ozala vraiment careful. Soki ozosimba ngo, oza na manzaka, okoki mpe kotia yango banzela. Donc ntango ozosimba yango, fo simba yango vraiment, eh? Mwa careful, parce que eza tellement pete. So oza manzaka milai, ekoki mpe kotobola yango là, parce que eza vraiment trop soft. Eza soft, mais nayebi te so na ogarde yango. Nayebi te so na ogarde yango. Mpo ngai nazwi yango na 395 te, comme nalobi, nazwi yango na ba 200, 290 comme ça. Donc nayebi te so na garde bien, na garde te. Mais na bande kolinga yango, ça fait longtemps ke nalinga yango, mais nalingaki yango na monene te, nalingaki yango na mokie comme ça. Mpo na nga mokie oyo eza bien, mais prix nango nde je sais pas. Donc voilà, tokota na deuxième oyo ezali pyjama na biso. Pyjama na biso ezali slipper, eza slipper oyo nalingaki yango, ça fait longtemps aussi. Prix nango normal ezalaki na prix ya 250, mais ngai nazwi yango na badiscount. Mais prix nango normal eza prix ya 250. Tokotala yango, eza awa na se. Ok, slipper na biso c'est comme ça, c'est comme ça. Yeah, je pense que taille ya XL, c'est bon. Mpe pembe nango c'est mieux que noir, pembe nango c'est mieux que noir. Donc ezali na bapoil wana comme bozomona, eza na bapoil poil wana na maboko. Pyjama na biso oyo okoki kolata yango na journée ou bien okolata yango mpe na ndako quand ozochille, okoki obima nango. Eza bapyjama oyo eza te ke olataka na ndako, mais eza bapyjama oyo okoki obima na basali yango na luka pyjama, mais okoki obima nango, okokende au restaurant, mariage ya église, donc réception moko oyo olingi. Donc voilà, ezalaki na prix ya 250 comme nalobi, e batia yango na 22% off. Donc nazwi yango na mwa prix ya c que j'aime. Je pense que ça, je vais garder parce que là vraiment que j'aime. Donc ningaki yango depuis longtemps. Eza ensemble, pantalon nango c'est comme ça. Na se ya pantalon nango batieli biso mpe bamasala wana comme bozomona. Donc bomona yango na nzoto, soki omona yango mpe na nzoto, ma belle, landanga na ya Instagram na nga oyo ezali La Rocho, ekosala nga bien makasi. Nayebi te, mpo na yo, est ce que okosomba pyjama oyo na 250 livres ou bien okoki kosomba te? Mais mpo na nga je pense que emérité, oyo emérité prix, parce que Eza différent look, eza ba look moko chic, hein. Soki olati yango vraiment, moto to otya yo ka like wow, ozwi yango ensemble oyo, ozwi yango wapi? Wow. Donc mpo na nga, je pense que emérite yango, mais ata so batiaki yango ata na ba 150, enaisala mpe kaka bien. Ok, oyo sikoyo bomonaki bamasala nango ezolongwa te, mpo bomonaki eza vraiment, ah, eza vraiment original ke oyo tosombaki na Shein, alakisa bino ya rouge, bamasala nango bande kotikala partout. Ok, mais oyo tosombaki ya rouge na Shein, bakopie baoyo, mais oyo sikoyo, tellement kaza original nango, masala ezolongwa te. Elobaki moto abendo masala bo mpona elongo, mais masala elongwa te ke etikala na se. Tikelanga commentaire na se: na garde saki na biso oyo ou bien nazongisa yango? Eloko nazwi saki oyo eza parce que nasombaki basket na ngai ya Tony, ezokende vraiment, ekokende vraiment na saki oyo. Nayebi so natelema, nalakisa bino basket yango. No, basket yango, nazwaki basket. Donc Tony mpe baza na basale ko babi ke Black Friday ezoya, basale vraiment ebandi, mais soki olingi, okoki kozela ti Black Friday, eza le 26 comme ça. Donc voilà, nasombaki basket oyo que j'aime. Ezalaki na prix ya 100, je pense 100, 120 comme ça. Oui, ezalaki na prix ya 120 e baketisaki yango na 55 livres. Wow, ah non. Donc so oza moto olingaka mpe Tony, baza na basale, basale ebele, donc beta tour, pourquoi pas. Nga nasombaki na website, tala yango na website, ekozala bien. Donc comme nalobi ke nasombaki vraiment sac oyo mpona ekende ko bomoni couleur nayebi te so couleur ezomonana bien nango. Bomoni, eza mpe na couleur ya cream e so botali mpe saki na nga oyo eza na couleur ya cream. Donc namonaki vraiment ke sac oyo ebanda okende mingi na basket na nga. So olati yango ensemble comme ça, otie mwa basket no, malili eza, basket e otie sac no na lipeka, ekosala yango vraiment kitoko comme bozomona. Non, mpe nalati yango te, comme nalobi, non, nalati yango te, mais j'aime bien na makolo, c'est vraiment bien. Oyo nga nazwi taille na nga normal ya Tony, nazwaki taille 40, taille normale. Nazwaki mpe Kilian, non, la mpona otelemi suti. Nazwaki mpe Kilian basket moko ya Tony, c'est vraiment nice. Bakitiaki ba basket na moko mpe ya bana, soki olingaka mpe bana no balata Tony. Ezalaki na prix ya 80 e bakiti yango na prix, je pense, 33 livres, hein. C'est vraiment joli. Non, kuta ameki yango te, non, pas mona yango te, parce que baza na somo etikalaka na bacarton. Il faut kuna amekisa yango soki aye lelo. Mais anyway, c'est joli, j'aime bien. To namonaki basket oyo, nabaki: ah, namona oyo vraiment kitoko te. Mais na makolo, hein, okolata yango avec jupe, pantalon, collant, robe, okolata yango na nyonso. C'est vraiment joli. Parfum oyo nabiki na moto alingi yango, soki olinga sola parfum makasi, Chanel aza kitoko, mais kopompe mingi te. Pompe ka deux coups, c'est bon. Deux coups, deux coups, c'est bon. Soki okende ba 3 coups, 4 coups, 5 coups, bato bakoma kotia ba inche, bazoleka kokanga biso na ba hiver boye. Donc aza parfum bana baki, aza parfum ya hiver, hein, parfum ya sama te. Sama ozalanga trop makasi, mais hiver ozala vraiment bien. Aza parfum ya hiver mpona nga, mpona hiver, c'est bon. Merci beaucoup na nde bozalaki wana na ebandeli ya video ntina suka. J'espère que video oyo esepelisi bino. Somoniki video oyo esepelisi yo, ma belle, kobosana te koaimer nga video, kozala abonné, kopartager nga video, ekosala nga bien makasi. Soki ngomona ndenge nga La Rose na kolata biloko oyo nalakisi bino, landa nga na Instagram na nga oyo ezali La Rose Show, ekosala nga bien makasi. Bobosana mpe te, tokomi mpe na TikTok, tokolisa TikTok na biso, ekosala bien makasi. Landa nga na TikTok na nga mpe oyo ezali La Rose Show, ekosala ngai bien makasi. Donc merci beaucoup na nde bozalaki wana. Nzambe alola azala na biso, Nzambe alola abomba biso. Balia biloko nyonso oyo nalakisi bino, nakotia yango na se ya video e nakotia. Motu oyo aza na mposa ayeba bacode oyo ngai na utilisaki mpo eke biloko oyo nasombi na Farfetch ekita, tikelanga commentaire na se, nakotindela code oyo nasalelaki ya youtubeuse wana, osalela mpe. Pourquoi pas, esalaka kaka bien. Soki ozwi eloko ozalaki na 300 quelque, donc 395, e ozwi yango na 290, ma belle, ma belle, 100 livres quelque elongwe, motu tu akosepela. Ok, donc voilà. Soki oza motu oyo bonda osepela na biloko oyo, oyo bonda omona yango cher lokola ngai, ngai bonda koka kosomba yango te, donc esalela bacode oyo, okomonaki ekokita, okozwa biloko no oyo olingaki mpe biloko no ya qualité, ekowumela, ekowumela. Donc so osombi eloko no boma belle, mpo na ngai il faut vraiment bien garder, parce que odépense mbongo na yo, il faut garder ça vraiment, vraiment bien. Omonaki mbongo no obebisi yango te, parce que ogarde eloko na yo bien. Nzambe alola azala na biso, Nzambe alola abomba biso. Tokutani mokolo mosusu. Ntina te ekomi na ntina. Bye.